La oyo lere ngai nabandaki yango si nalobeli yango mbala ebele bato bayoka bayoka, mais nakutaki yango mpena très sale, même jusqu'à lelo. Fongola. Ngai aza leader. Afa bapeti no mpe na nsima balandi. Nayebisi yo, ngai ezali na kobeta bale, ezala makambo tuna leader. Ngai mpena oyo bato awa mingi na boyaka yango parce que bon, faut toya bango te, moto na moto akunda ndenge na ye, mais bamosusu mpena batindi mbongo na poto. Par exemple, batindi lena, par exemple, batindi ye 3 4 000, akozwa mpe na 1500, atie na poche. Aye sikoyo oreya na 1500, sikoyo aye su na 1000, parce que oyo yanga baza embauché. Oyo bamisusu wana balokotaka bato mwa 5000 moko afuti ye. Donc ngai esala yanga mawa, parce que mosala soki ozwi mbongo fo ezala bon. Nga na mingi mpe na poto, ozo comprendre, bato ya poto balingi makambo ya propre. Na tie motu akikongo na motu oyo alobi mpenza aleki ba oyo ya ngai oyo ma cercueil na Congo na avantage te. Baya kodéfier, baza te na Congo, bale ya su te. Olanda ngai le mosu naa na kinda wa DCMP, comme DCMP no. Eh, DCMP. Akobeta na Vita. Nayebi nanga te, Vita na Imana bazobeta, nayebi te. Natala na information bo stade vide. Na place na ngai, Félix Fefa atala mpa bandeko na ye, atala na bango, bafanda, basolola makambo ya mboka. Basolola teke mpo na bango bakota na pouvoir, balobaki: "Félix papa, mon président, tolingi boye boye boye." Siko oyo kozala président, motema mabe oyo boposant bazalaki nango na lera Félix, sikoyo bato ya Félix ebele bakozonga libanda, bakomi motema mabe na. On peut pas marcher comme ça. VIP Presse Congo TV Online. Brazzaville, mbote diaspora, mbote mokili mobimba. Natondisami na esengo na pokwa ya lelo ou na ntongo lelo ya, ça dépend ya ngonga oyo bokolanda émission na bino Kin 68 heures avec le général de la presse congolaise. Oyo ezali premier numéro de l'année 2025. Nayebi kozalaki ebele à travers le monde oyo bolandaka biso. Na souhaité bino ba meilleurs vœux na année 2025 oyo toentame baémission. Bokomaki pendant repos ya un mois oyo tosalaki, tozoleka te, ezalaki tena compte mamumu ebele, mais tozongi deya baémission. 2025 déjà ebandi. Bameilleurs vœux na bino nyonso à travers le monde partout, bato bobenga biso même na baAustralie, na baMicronésie, à travers le monde, na émission na bino bolingaka Kin 68 heures. Lelo numéro na biso liboso ya année, tofongoli yango na mwana mboka oyo azali mpe moko ya badiaspora oyo asinvestir ebele na kati ya mboka na biso, la République démocratique du Congo, PDG, tuna kobenga directeur général ya 3 fois F Toleka. Ezali maison oyo esalaka service pompe funèbre, maison esalaka service funéraille nyonso. Elongo na ye, tozodécortiquer basujets ebele mpo tomoni azali mpe parmi bato oyo bazoaider mboka, parmi bato oyo balongoli mboka, bazolongoli mwa quelques jeunes na kati ya chômage oyo ya embauché, bazobokola mpe mafamille na mabota, bazotangisa mpe bana na baekole ya malonga. Elongo na ye, toyambi ye, tozodécortiquer na ye. Mpe yo mpe moto kolanda, mpe yo moto kobenga, tozali wana ngo contacter maison, banuméro nyonso ezala. Okoyoka ndenge le responsable ya 3 fois F Toleka ndenge akoloba. Bonjour papa. Bonjour fils. Tosepeli koyambo invité liboso na année 2025 na émission na biso. Nga mpe nasepeli. Merci. Nde nati koprésente yo na début, pourquoi maison 3F Toleka? Maison 3F Toleka, 3 elakisi nazali troisième mwana ya famille na libumu ya mama. F nde Fondro. Donc soki otie 3 wana na F, esali 3F, lokola Fondro, Fondro, Fondro. Donc mpona kos'identifier, olingi napesa komba mboka. Donc yo moko omonaka bato, bato ebele mona soki aza star ate aza normal. Azala na nkombo moko te. Tozali bakofi, akomi Mopao, akomi tout, baministre tout, bawera bachangeaka bakombo, bajupe na bato ebeleka bachangeaka bakombo. Mpo na ngai, soki oza na nkombo moko, banda obotama, otelemika wana, eza lokola ozo changement eza te. Donc moto achangeaka, moto évoluaka. Ozalaki mwana, babengo André, ti okomi tata, André, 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 c'est qu'il y a un souci. Voilà. Ah, yango bon, pourquoi tomoni na affiche bokomi mwana Aden, c'est-à-dire? Mwana Aden. Aden elingi oloba Association de la diaspora njiloise. Donc nga azali parmi bafondateur oyo basala lingomba wana. Eza mpona bana Njili oyo nyonso baza libanda na mokili, na libanda ya Congo. Eza association na bango. Ah, donc yo mpo ozali moko ya banatif ya Njili? Nga nabotami na hôpital oyo, oyo ya Setio. Seta kala oyo? Oyo nga nabotami wana. Ah bon? Oui, nga nabotami na hôpital oyo. Nous appelons 100% Njilois? Oui, de père et de mère nde bango. Ah, c'est cet hôpital ya kala? Oyo ya kala. Nga botami na 54, ya lelo te. Botami na 54. Oui papa, tozo entamé tomoni na 3 fois F toleka, oza baservice ebele. Tomona lelo baservice ekomi ebele, tozomona baservice wana ekomi partout Kisasa mobimba. So différence ya yo ezali nini na baservice funéraire mosusu oyo tomonaka na banzela? Spécialité na yo ezali nini? Nakoloba nao se vanter te, mpo nazoba eza réalité. Mosala oyo, lere ngai nabandaki yango, si nalobeli yango mbala ebele, bato bayoka bayoka, mais nakutaki yango mpena très sale, même jusqu'à lelo. Bato basalaka pena ya propre baza ebele te. So bana bali bakotémoigne, bamonaka nazokosa ndenge bayaka na morgue, bamonaka nga moso nakuti, natali natali na service bazwi na ndenge, surtout côté habillement oyo bamemaka cercueil, parce que eloko wana ngai naye nango na Congo awa na petit na ngai que je salue, Patrice Kabangu, mwana Bandal. Donc komoni Maison Costa, ye nde tobandi pena, tobandi tokotisi wana. Oyo atie tembe aya kodéfier ngai. J'ai trouvé ça trop sale. Nako se vanter te. Sikoyo lelo ezokóma mwa propre, ya moko moko bazali, mais mpo na koégaler na biso de tout, faut mikolo na kochange façon kola te. Ozochange façon kolatela. Tomona balataka ya mo bateni, ya mo balataka baveste. Est ce que ozochange façon kolatela, bakoma olata ndeni? Swag, bokotala yango wana. Donc ochange bango teni, bakoma swag. Bon, na kati ya maison 3 fois F toleka, boza na baservice mosusu, bokosomela mpe bato mabulu. Ozomona lelo soki na bacimetière mosusu, baservice eza, bamaison nde na toloba eza ebele, mais omona basombi libulu, libulu wana basombi, après bambula omona ebukani, badale ebukani. Siko bino bosalaka ndenge nini kote wana? Oyebi mosala oyo biso osalaka, désolé, parce que faut naloba na bavérité. Il faut na vérité. Bloquer vérité te. C'est ça. Mosala biso osalaka ba, avec tous mes respects, ba babenga bana bacoopérant ya liboso baza bamembre ya famille. So akufi awa, nayebi so so comprendre. Très bien. Donc akoyokana na motu ya pompe funèbre, abengi bato ya poto mpe apesi moto ya pompe funèbre consigne awa. Donc telema kaka, koningana te na prix wana, telema kaka, mpo bayebi ke bango entre temps bakobenda. Lelo na misala basalaka, soki na bacimetière privé, ça va, mais soki na bacimetière ya l'État, lokola bakinkole, banji brasserie, banini banini, donc soki otali niveau bacaveau ezokufa, vraiment na mawa, parce que bazwa biloko ya moins cher. Bon, eloko ya suka eza libulu. Libulu quand même faut ezala ya libela, mais mabulu mosusu après balelaka so bake le 1er août mpona kotala. Nakoki commenter mingi te, parce que ele mosusu naloba liloba mabe, bato bakomona yango bien te. Mais vraiment, vraiment, c'est très sale. Parce que maison 3 fois F etravaille na bacimetière privé ou na bacimetière ya l'État otangi kombo wana? Otravaille na bacimetière nyonso. Omoni nécropole oyo ya éternité, pardon, oyo ya nécropole ciel et terre, moto ya liboso bakunda biso tozali moto ya liboso le cimetière ebandi. Patron ya nécropole, je napesi ye mbote, vraiment moto moko très bien, très gentil, Mukuna, komoni Mukuna. Vraiment, mes respects, boss. Valérien, bango nyonso wana na équipe. Tokundi moto ya liboso ngai azalaki na bango na ouverture ya cimetière. Moi, j'étais là. Bapesaki nga invitation ya ba moto amemanga kuna, petit mogi mayala, toaki na bango boye nécropole, voire même ile nafungolaki salle na ngai, na invitaki, bayaki, baki bana bapartenaire. Soki nécropole oyebani na mokili, c'est moi, bayebi. Ah bon? Je te jure, te bayebi. Soki nécropole lelo ezozwa bato ndenge wana, soki batie etembe, batinda moto acontredire ngai. J'étais là le premier jour, moto ya liboso bazokumba, j'étais là. Et puis tosalaki partenariat na bango. Sikoyo tomoni oza mpe na baservice, babus mpona bato bakende enterrement, tout ça wana. Oza na babus na yo te, oza mpe oza na entreprise ya babus oyo okolabora na bango oka famille mpe eza na mposa babus? Normalement babus ezali, mais vu baembouteillage ya lelo, donc azoki utiliser bus te. Préféré bus ekende osala bacongo central, banini esala kuna, bakuna nzela ezali. Awa toboya bus. Pourquoi? Parce que soki otie bus, soki boke na morgue, bokomi na, donc soki obandi kaka ba 10 heures ti ndenge banzela ekomi, ti ndenge banzela ekomi boye, le bokende le mosusu bozonga 18 heures. Donc bamanque à gagner eza ebele. Donc toute la journée? Toute la journée, parce que na mbongo sikoyo bozosenga, soki ekoka te mbulu. Bon, soki eloko mosusu na boya babus, parce que nga babus na ngai ekendeke, nalingaka esalaka te, ekendeke libanda. Mais sikoyo bus yango mpe, soki bozwi yango, osali mosala na yo bien, famille félicité mosala na yo. Mais soki bus ekufi, charge wana ekoyeba na yo, parce que bus wana yo moto ozwili bango bus. Yana makambo ya bus na écarte yango nano moke, na préféraka famille azwa bus. Bon, à part ça, sous maison 3 fois F toleka, eza mpe na salle ou salle de fête, bato bakosala mpe fête, ou oza kaka na baservice funéraire? Bien sûr, omoni ngai kwa guide, bato balandaka nga trop. Salle oyo ya liboso ya bapompe funèbre na Njili, c'est moi. Olanda ya na Kinzwa na 40 na quartier 4. Donc fongola. Nga aza leader. Afa bapeti no mpe na nsima balandi. Nayebi so yo ngai ezali na kobeta bale, ezala makambo tu na leader. Nga mona comprendre eloko wana te, mais je suis un grand leader. Leader azalaka kombati oyo afungisa sa liboso na ngai na Njili awa, aya kodémentir, c'est moi. Obina salle boye, boyambi bato, balali salle nango, du jamais na asala yango ata mariage. Ah bon? Natia yango bato ya mariage bayaka na boye, natia yango na compte ya funéraille. Doza mingi passion, doza na attaché na mambo etali kaka Mais mariage bokosepela, ebembe bato bakolela, komina aza na bato bazolela te, bato bazosepela. Mais yo tiongo mpona business, okipe te action nyonso se présente na Non, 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 mais salle wana, soki tosali na par exemple, soki tosali 10 fois, tosali kaka deux fois makambo ya oyo eza ya funéraille te. Ah, donc une grande partie. Eza exemple, une grande partie, soki tosali, napesi kaka chiffre, soki tosali 10 fois, donc 8 eza mpona makambo ya matanga, deux makambo oyo ya nani baya konégociaka mele mosusu na boyaka eza focalisé na, parce que salle, normalement salle oyo bazosala bibembe, bakoya kosala yango bafeti te. Normalement. Na logique nga na marchaka ndenge wana. Eza bongo. Parce que wana eza salle, place bazwa na bibembe, loba peut-être sikoyo échanger place, bakotya bibembe, baye wana, baleli bino so boye, bosalisaka feti wana, omoni teke couple wana mpe kozwa libabe. C'est ça. Donc na motu nange ezali. Sikoyo 3 fois F toleka eza kaka na Njili to eza wapi? To eza mpe na libanda mboka, to eza baplace nini? Nga na Njili, na Lemba, na Matete. Ah, déjà trois communes, hein? Ah. Okokende mpe mosika, mosika, mosika kuna te. Ah, boso sikoyo na bato oyo neti motu peut-être aza na États-Unis, aza na Canada, to aza diaspora lokola yo, bandeko no diaspora baza à l'étranger, baza na posa, ndeko na akufi awa, aza na posa kina akota contact na bino, atraite kaka na bino, moyen ezalaka toka fo famille awa? Songa nasalaka, songa asala mosala oyo nasalango pene spécialement mpona bato ya poto. Ba bon, métier moko tobenga baclient eza te, mais bafamille, bafamille nyonso nga asalaka, so nasala 100. 98 eza bato ya poto. 98 eza bato ya poto, parce que bato ya poto balingaka eloko ya bien. Ah, soki otindi mbongo awa, naye kota détail ya bato wana te. Peut-être nakoloba mabe, bato bacomprendre nga te. Eza lisolo tobeta. Te, nalingi te bato ba natape sur bato, bato so batape sur ngai. Mais en réalité naopesa bino conseil, na oblige bato te. Soki oza na bamoyen, soki otindela bandeko na yo, otindi. Soki mpe otinda na bamaison mpe nyonso, eza bamaison te, mosusu kaka maison, mais fotala baza na nini. Mais sikoyo mabe nde bato baza awa, c'est très dangereux, surtout bafamille baza na bapossibilité te. Nga mpena oyo bato awa mingi la boyaka yango, parce que bon, faut toya bango te, moto na moto akunda ndenge na ye. Mais bamosusu mpena batindi mbongo na poto. Par exemple batindi lena, par exemple batindi ye 3 4 000, akozwa mpe na 1500, atie na poche. Aye sikoyo oreya na 1500, sikoyo aye so na 1000. Sikoyo biloko wana, zwa libulu, surtout libulu na cercueil, biloko eza capital yango wana. Bamosusu kolela so ebele, balelaka, babengaka ngai babi: "Allez, monsieur Fondro, vraiment tosalaki erreur." Bo ngai, mais nazoba bino bana poto, ezalaka ngai te. Soki bolingi matanga na bino eleka bien, bamaison ya bien ezali. Mais sikoyo mabe eza nini? Bafamille oyo baza awa, ata yo moko papa, na critique famille te, nakorespecte famille, mais nazoba logique. Motu moko le mosusu na mois amonaka ata 100 $ te. Yo sikoyo ozwi 4000, 5000, otindeli, mais yo moto responsable, oyebi ke motu oyo ozotindela mbongo, bon, vu conjoncture ya mboka, naokondane mpe bato te, natape bandeko na ngai awa, mais eza nde réalité. Vraiment bosupporter réalité, parce que soki eblesse bino, bolimbisa, mais c'est la réalité. Sur 100, soki otindi mbongo awa, deka basalaka bien, oyo tu batikali milelo na milelo, bakozwa biloko ya saleté. Donc nga, après une année, ezalaka le premier août nde bakundaka, batalaka fe. Jubanda bacimetière. Kino tala mabulu, badégâts, à part bacimetière privé, mais oyo mpena l'état, mais badégâts. Parce que bato ya poto ebele baza batetu te. Mais bon, le mosusu mpe makambo aza na mbongo te, le makambo ekwei, parce que makambo ezala ndenge wana. Donc akosala kaka na oyo aza nango. Mais soki oza nango, papa, okosala liboma te. Bamaison ya bien ezali, neti biso oyo, bamaison ya bien ezali. Sikoyo olobi otravaillaka na bacimetière ya l'état na ya privé, mais bacimetière ya l'état ngo mosusu, biso mbula ebeti, ebukana. Sikoyo soki famille oyo eyepa na yo balobi ke nofo cimetière ya l'état, osala nini place wana? Il y a cimetière à l'état, na pe exemple na moto apesi yo 600, osala libulu, bien 700, surtout soki na, pardon, tout soki na maboko ya bacommissionnaire, c'est très dangereux, parce que 700 wana, commissionnaire ele mosusu aza na 300, olanda na 300 wana. Sikoyo oli asala libulu ya bien, ya bien bien carotté, bavert, biloko moko, tout ça ya oyo ekosimba rien, ye mpe fo abenda na kati ti. Sikoyo orafuta 300, anégocie su na mokolo ya libulu. Mokolo ya libulu ale mosusu 200, 200 wana mosika te. So bambula ebandi, zonga kuna otala. Soki naa na bafoto mona mpo nalingi ovexe bato te, nakangakanga na kinkole, badégâts ya osakana te. Tozomona pene bacercueil na kati. Oui, parce que eloko eza important na service oyo, bokosala bino bacérémonie nyonso eleki kitoko, so libulu eza mabe, tout est foutu, hein? Donc libulu, fo bafutaka mbongo bien. Libulu, fo bapesa mbongo na bato basérieux. Libulu, kopesa mbongo na bacommissionnaire te, ozolanda? Parce que commissionnaire, soki opesa 600 par exemple, aya commissionnaire te, akende kuna konégocier, olezwa 600, apesi 300, ya ya 300. Sikoyo libulu yango? Yango bapesi libulu bien te. Mais nazoloba na yo, soki ka jour mosusu tokeki nkolo, ofilme bato, ofilme mabulu eza kuna, peut-être mpona respect ya bato, tokofilme yango te. Dégâts, ozomona bacercueil, ozomona dégâts. Nabi bien naki bahôpital ya l'état, ya privé, côté privé problème te, eza très bien. Parce que bato wana bafuti mbongo moke, ya babaka oh bino boza boza cher, mais cher par rapport à quoi? Nga koyela nga libulu ya 200, 400 na osala te. Libulu mpena oyo eza solide bandaka ba 600, ba 700. Wana cimetière ya l'État? Non, wana ya l'État. Parce que oyo ya privé eza na baprix nango, eza vraiment ya privé. En tout cas, y a pas de souci. So okunda privé, y a pas de souci. Ya privé banda ba 1000, ba 1500 kuna. Ba 1500 ti okiti ti na ba 1300, ba 1500. Ba cimetière mosusu ebibi mpe mikolo oyo ebandi na ba 1100 ti me ti ema ti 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 ode ti likolo ko. Donc lelo so bato bapesi 3 fois maison 3 fois F toleka, bapi yango confiance, bazala déçu te. Nalingi natie bato na défi, bayasala démenti oyo esi tosala mosala, baza déçu. Biloko ya mike mike kozanga, mais déception non, non, parce que tosala mosala. Ngai na poto nasalaka te. Na poto nalamukaka ba 15 heures, ba 16 heures, mais awa nakoma kolamuka soki naaccompagnaka famille ndenge bokufeli, tokotala bacimetière, bokofuta mbongo, tokofuta mbongo, tout ça, enterrement, batie biloko ti bokopanza matanga, naza kuna, tokangi biloko. Awa nasalaka na nga te, à part makambo na miso. Nasalaka mosala oyo nde loko ezalaki mpena mosala na ngai ya liboso na ngai, otika yango te. Obandango na nini? Ezwi batembele? Ah, kala, ozokoma ba 20 ans plus, hein. Ngai nde tobandaki mosala oyo, toki misato, bato bazalaki ebele, mais oyo ya pene ya propre vraiment, baninga mosusu baexcuse ngai, eyaki après bango, baye propriété na bango eye parce que bakopie biso, mais tokutaki ye nango ta moko catastrophe. Tozalaki trois na bandeli: ngai, mama mapasa na petit na ngai Maison Costa, mwana banda Patrice. Nzambe ayebi makambo, Nzambe ayebi. Baosala mpe kati lelo? Ah oui, mais so, nalobi na yo, soki oyoki neti tokunda na morgue oyo ya Kimanseke ya Chesete, na invité oyaka otala yo mo, otali ndenge bato na nga bazali na bato mosusu, omonaki nazokosa te. Donc bato yango balelaka, bakota epa na ngai, ozomona, parce que oyo ya ngai baza embauché, oyo bamisusu wana balokotaka bato mwa 5000 moko afuti ye. Donc ngai esala yanga mawa, parce que mosala soki ozwi mbongo fo ezala bon. Nga nga na mingi mpe na poto, ozo comprendre, bato ya poto balingi makambo ya propre. Na tie mutu akikongo na mutu oyo alobi mpenza aleki ba oyo ya ngai oyo cercueil na Congo na avantage te, baya kodéfier, baza te. Po mpena balataka partout, ozobima bazolula partout, osalaka bazolula bana so bazoya balelingani, c'est moi, baza te. Oyo azali aya koaffronter nga, baza te. Oyo azali ya koaffronter yo. Bandeko bozolanda so à travers le monde, toyambi papa Fundro elongo na ye, azali DG ya 3 fois F toleka, maison esalaka service funéraille mobimba complète. Boki ndenge alobi, yo moto okufeli ndeko to yo oza na problème moko boye, contacte maison. Maison ezali 24 heures sur 24 heures, banimero ezali wana, benga ye, basala service funéraire ya qualité, ya bien. Oki ndenge alobi. Mokili mobimba. Mokili mobimba. Oyo oza posa, oyo oza na Australie, oza na Micronésie, oza na Polynésie, ozali wapi, oyo otalaka biso partout, ocontacte maison 3 fois F toleka, baosala service ya bien. Papa, ozali acteur social, osungaka mpe bajeune, osungaka mpe bilenge, parce que ekosala déjà eloko ya boye. Oza na bato oyo olobi ebele balokotaka, mais yo engageaka. Lelo ere otala RDC, mboka Congo, lelo depuis 1960 ti tokomi lelo na 2025, 65 ans après, omona mboka ekendeli? Mboka, bon, ndenge aloba bena maka politique te, mais comme naza patriote, nga mo ndenge nali awa, so olobi na ngai choix, nafana na poto, nafana Kisasa, nafana Kisasa. Nayebisaka même bana ngai na bamembre ya famille na ngai, so nga na place nga nakufela oyo na poto, motu moko asala na aventure ta, bakundanga na poto. Moi, je suis un vrai patriote. Nga bakunda ngai awa parce que nga na bolingo makasi ya mboka. Mboka oyo epesi ngai chance naza oyo naza lelo. Naza déjà banda ngai nalelaka te, naza déjà nayebana banda kala mpo naki ancien joueur ya Daring. Lero wana ezalaki Imana, lero ya Imana. Donc naza na mbongo te, mais nasouffraka te, nabandi comprendre. Très bien. Mwa ya kolia moke moke, mwa ya kolata, mwa oyo mpona moto azala normal ezali. Donc voilà. Olobi eloko moko, oza ancien joueur ya Imana, mais lelo ere ozomona DCMP Imana, j'espère que, je crois, eza Imana matiti mabe oyo bino bobeta. Imana matiti mabe, oui. Matiti mabe. Lelo ere omona lelo DCMP lelo, ça fait des années, depuis 2008 azwa Linafoot, DCMP koma lelo baproblème, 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 baproblème. Ne baéquipe ekoganye te, leko moganye Imana. Ere otala Imana lelo, Imana na bino wana, ozo analyse nini okosala? Bale bale lelo na Congo, mpo kotimaka bale na Congo, bale ya su te. Olanda ngai le moso naa na Kini awa, DCMP ekoma DCMP, no? DCMP. Akobeta na Vita, nayebi nanga te, mais naza naa na Kisasa. Je te jure, nayebi te. Mais biso le tozokola, le tokola avant nakota na DCMP, ata lendenge na DCMP. Par exemple lelo dimanche, match eza dimanche prochain, donc toute la semaine babagarre, banini, ba donc bozolala te na bato kutu. Donc mutu akomi nganga na bato kutu. Imana eyebi ye te, mais azokende kosala kisi oyo na ndenge na ye. Vite eyebi ete akende kosala kisi na ndenge na ye. Mais lelo ndenge nazali awa, nayebi jour ya Vita te, nayebi jour ya Imana te. Na lelo awa ndenge nali bo ya Daring nde nayebi te, nayebi ata moko te. Donc elakisi ke bale na niveau ya Congo ekufi. So elo nyonso ya époque na bino wana, une semaine avant, mboka ezali koningana mpona match ya Imana, Vita Imana. Mais lelo sikoyo, na époque ya lelo, olobi eyebeta lelo, oyebi na yo te. Effectivement, vous avez raison, parce que soki telemi match ya Vita Imana, eza na Tata Raphael, eza na Marti, stade etonda lisusu te. Mais natali Vita na Imana, stade bato kuna baza te. Oh, ngabi oyo makambo baza te. Mais biso bato bazokufa so bozokota stade, bato bazokufa te, place eza te. Donc plein eza na stade yango mpe eza na libanda. Mais ti tu rencontre, nayebi te soki Vita na Imana na Daring ekomi ndenge nini. Vraiment bato baza te. So secret na bino ezalaka nini oyo bandeko lelo bawasa yango te? Secret ezalaki parce que bato ya kala bayebaki bale, mais ezalaki na mbongo te. Bato ya lelo bayebi bale te, eza na mbongo. Omoni nga ndenge naza boye, ndenge mpe nalinga mbongo boye, ndenge basalaire oyo bapeti oyo bazwaka, nabandi chaque match bona ramase nga na terrain, nakufi, natiki énergie tout naye. Bato babima normal, nga bomaka na chipoi mpo natiki énergie mpo nabeki ya l'argent. Lelo comment? Napesaka exemple: joueur nobeta bale, joueur nobeta bale, oke na salon, basala osuki, bake na salon, batie biso lero wana te. Ngai nakobeta na Mambenga, naye capitaine nde bakeyika, bakendeki entraîneur na biso akufa, motingi ya azalaki soda, asenga Fondro au moins numéro 9 mpo nga tokanga numéro 9. Nakobeta 4 5, au moins numéro 9 wana. So match elingo banda, otuti ye lelo, otala yo obebisi mpena elongo. Donc amoni ndenge obebisi elongo, babi e oyo akoboma ngai. Mais lelo bakoma kosopa bango pamba pamba, surtout barrière ya mipanzi wana. Bango bawelaka na liboso na carré, donc kuna batiki, donc bakosopa ndenge olingi. Or que ndenge bacentre même ezalaka très dangereux. So basali centre, défenseur omona ake kuna, donc asali 4 5 tour ya couloir oyo, alembi, akomi azonga, moto akangeli aza te. Biso nde tozalaki bamatch babie, donc makambo nyonso pamba te, mpo tozali oleka. Ke babeki wana ezali bino bozobeta bala kala. Lelo bala ekoma défenseur aomata kotya bi. Bino à l'époque bozobeta bale moko, so otelemi kaka na axe wana, bande otelemaki ti soki abale obeti yo, ata na centre okomaka te. Nalobi no, là on s'est vanté te. Un défenseur, mosala na ye nano kokanga. Ozoka kombo défenseur. Défenseur elingi oba kokanga. Napeka exemple: omoni, omoni Mbappe ndenge aza rapide, moni balatéraux bamataka wana. Mais so Mbappe azobeta, babangaka, bamataka te. Po ke soki omati, moindre erreur kaka, so babwaki, esili. Bapeti ya lelo, naza contre bango te. Soki baka vouloir nga, je n'ai rien à foutre, je dis la vérité. Bapeti ya lelo na bato na par rapport bato ya kala, bato ya kala bayebaki bale koleka bato ya lelo. Napesa exemple, tobeta na Daring Imana, oyebi ke so capitaine Kidumu azwi bale, Numéro 10, équipe egagné, olanda. Mais lelo, lelo natunaka baVita, baImana, baLéopard, joueur mpena kozwa bale mpenza, peut-être mwana moke, mwana na nga Trésor Mputu, peut-être période ya baTrésor Mputu, ça c'est chapeau, coup de chapeau. Mais les autres là, baza bato bapasse, bapasse, bapasse mpo batia bi. Mais biso la bazalaki, opesi ye bale, omoni mpena baSantos, balere wa motubila. Mais mokolo na bango Kidumu na bale, ozo comprendre, acréé, apesi petit, kende osomba kwanga kuna, petit kende boye, petit sala boye, olele pa nani ozosibir mposo olini mpe bolongola ye, balongoli prêtre. Lelo bajoueur na niveau wana bale oyo apesaka ndenge wana bale. Conclusion, ngai nali mwana Nzambe, nalingi Nzambe makasi mingi mingi mingi. Botuna sikoyo Nzambe pourquoi atika kisi ya match eganiaka ya bareligion wana. Question botuna Nzambe na ngai te. Ngai napesi bino réponse na oyo namona na clair, non? Très clair, papa Fundo. Tokomi na suka émission. Bato baretenir nini? Question nini natunaki yo te oyo onze na idée ya koloba, okokolobelela? Question otunaki ngai ke oyo naza naloba, nakoki koloba politique eza mpasi, mais okoki kos'en passer na politique te. Soki mboka eza bien, biso tokosepela. Soki mboka eza mawa, tokozala na mawa. Me tolinga te tobenda mboka na se. Olanda, la première des choses, moi je suis un vrai patriote. Olingi mboka no makasi. Nafandaka na France, mais mingi te, motema ndenge ezala awa. Moi je suis un grand patriote. Mboka oyo bato bazoboma ngo eza bino bajeune. Olanda, bino bajeune na sens nini? Ngai nayebisaki yo te, yo oza na age ya mwana nga peut-être, Napesa exemple, nga azali ministre ou bien député, naza chef ya parti, Nabandaki politique na age na yo. Lelo yo na obotami te. Sikoyo ngai nakomi politique, nakomi mûr. Sikoyo yo oye, pourquoi bakendeke retraite? Est ce que na politique retraite eyaka te? Retraite ezala ah nde namona nde retraite ezala te. Tous les hommes politiques ya Congo, à part le président de la République par respect, hein? La Bible, à part le président de la République par respect, tous les hommes politiques ya Congo, c'est des démons. Na prouve yango. Balingi Congo te, mais balingi koteka Congo na biloko ya Congo. Napesa exemple, Lelo Félix aza président, So mpona yango du mot opposant, fo balongola yango. Okozala opposant na mboka contre mboka na yo te. Mboka eza patrie. Parce que yo omoni opposition aya na Congo awa, yango bamotema mabe. Nazoya, nazoya bon vouloir nga te, bandeko na boyokani explication na ngai. Moni Félix ndenge aza wana, Félix ndenge aza wana, soki Congo emarche te, bato mpe bamona pasi, Bakozala na nzala, bakolia te, tout ça. Donc Félix aza lokola tata ya ndako, fo apesa bana biloko balia. Na biso ozolanda? Très bien. Sikoyo bato ya mitema mabe bakotape si Félix asala mosala bien te. Prière na bango eza parce que bango mpe bana mposa pouvoir. C'est pas vrai? C'est vrai, c'est ça. Donc Félix aza na oyo baza baopposant, bakolinga asala bien te. Mpo bango bakota. Mpo bango bakota. Déjà bato wana baza bien te, parce que baza bapatriote te. Na place na ngai, Félix faut atala mpa bandeko na ye, atala na bango, bafanda, basolola makambo ya mboka. Basolola teke mpona bango bakota na pouvoir. Balobaki: "Félix papa, mon président, tolingi boye, boye, boye." Oyo aza oyo mpe bakoloba mpe nyonso eza mabe te. Olanda oyo ya mabe batiki, mais oyo ya bien ata moko bazwa. Sikoyo lere bango Félix ako asisa mandat na ye ou bien bon, non, bakale Félix akosisa mandat na ye. Soki bango oyo bazalaki boopposant ya Félix baye na pouvoir, baoyo bazalaki na pouvoir bakokoma su boopposant te. Sozo comprendre? Alors bazongi sikoyo na motema mabe. Sikoyo oyo akozala président, motema mabe oyo boopposant bazalaki nango na lere ya Félix, sikoyo bato ya Félix ebele bakozonga libanda, bakomi motema mabe na. On peut pas marcher comme ça. Mboka ekomarche ndenge wana te na bamakambo ya politike. Motu nyonso ya Congo faut aza pati. Sikoyo na bango to monte moke, soki bakokanga, soki bakoboma, je n'ai rien à foutre. Olandi ngai? Un Congolais faut azala patriote. Félix aza lokola papa. Soki papa na yo alango na balabala, bato bakolola yo oloto ozokotia lupango. Soki azosala mabe, boza bato bana mboka, bofanda, bosolola mpo na oyebisa eke boye boye. Mais le boyebisa boye boye, botya na motu na bino te ke bokozonga na pouvoir. Bozela baélection, bongo bokozonga na pouvoir. Wana ndi kote motema mabe ya baopposant. Donc so mpo nanga mo opposant wana eza na sens te. Okozala opposant na mboka na yo te. Tu te rends compte gravité mboka oyo bato balingi, oyo olingi, ozoba oza opposant. Chaque ministère, chaque moto akosala makambo ya mbongo, oyebi ke makambo ya mbongo, mbongo basala, babengaka yango nini, groupe moko boye, bazwi bato ya baparti nyonso, econtrôle baministère nyonso, makambo bambongo ya misala. Nabiso comprendre ngai? Bozwi boposant, bozwi bato ya major, bozwi bato nyonso, parce que makambo ya mboka ezalaka secret te. Bazwi bato ya Fayulu, bazwi bato ya Félix, ya président Félix, bazwi bato ya Bakatumbi, bazwi bato ya, bazwi bato Bakabila, bazwi bato nyonso wana. Chaque ministère oyo akobima, akosala projet, bato wana nyonso wana, c'est le peuple d'abord, c'est ça. Bazo représenter peuple par rapport à baparti na bango. Bayebi ke na ministère oyo oyo batindaki soki 1 million, bango mpe batala na 1 million ezokendeli. Alors après bakopesa bacompte na nini na baparti na bango. C'est là où les voleurs, parce que baza bango na bango, baza entouré bango na bango, moto acontrôle bango aza te, baza koéchappe, bakoéchappe. C'est des voleurs, c'est des voleurs, tous, tous c'est des voleurs. Nalongoli président de la République par respect. Tous c'est des voleurs sans exception. Mais naza kozonga zuzu, mais comment est ce que bacongolais toza wapi? Boza wapi? Toza wapi? Eloko liboso, tokobundela, tokobima na balabala. Et puis soki obimi na balabala, obimi te mpona kobuka mboka, obimi te mpona koboma mboka. Soki obimi na balabala, ngai kosalanga plaisir, tobimi na balabala, moto abima na drapeau ya parti na ye te. C'est ça le peuple d'abord. Olanda, oza na drapeau UDPS te, oza na drapeau ya PPRD te, oza na drapeau ya baparti nyonso oyo ezali 800. Bobimi en tant que bacongolais, bokodéfendre, bodéfendre Congo. C'est ça le vrai peuple d'abord, c'est ça. Jour yango bobunda te ke yo oza moto ya boye te. Mais vous êtes, toza malade yo nini? Kongo akobonga ndenge yango na tokosala cohésion nationale. Soki président aleki, bato bandimi ke président aleki, parce que toza kosangana. Tozwa petite manifestation, tosala te kuna bango basalaki ya bango te. Biso nyonso tosangana, parce que y a personne qui défend le Congo. Baodéfendre baventre bango na makambo na bango. C'est ça le peuple d'abord. Bino bato wana oyo bozosala, bodirige baparti na banani wana, botika mitema mabe. Opposition basalaka wana motema mabe te. Soki moto asali malamu, bobeti maboko. Soki moto asali mabe, nga kutu mwa opposition na vi nano aloba ngo su te. Okozala opposition na mboka na yo te. Oyo mpe baza na régime, bosala bien. Mpona baopposant bazanga likambo ya koloba yango ti wana opposant so bosala bien, opposition ekokufa, tokóma kaka eloko moko, parce que beaucoup de partis engo bake ata oganye président lelo, okozala na majorité te, parce que tozwaka exemple ndenge président Fatshi aleki, asanganaki na bato ya kala FCC oyo banyonso wana, bamiyibi nyonso wana oyo asanganaki na bango. Sikoyo lere bato wana baye basangani na Félix, président Félix, bakóma sikoyo na baobligation na bango. Donc so président Félix asengaka bango 1000, pardon, kosenga te, kopesa 1000 mpona makambo mboka oyo bango bazwaka, bakotia pression, bakóma na 3000. Donc baza kwa basi ya ndumba, baso baparti te, donc bazosala yango mpona mbongo. So Félix, président Félix apesi moke, balongwe. Yo ndimi mpena bato ya Katumbi, bato ya Kabila, bato ya Fayulu basangani, eza normal. Bon, la politique, il y a des alliances, se font, se défont. C'est un, c'est des fonds, c'est des voleurs. Na bakisi mo likolo olandanga déjà na, je perds des personnes. Nga na 70 ans, soki naza liboso ya morgue, soki nakufi, bokoti yanga mbala moko. Vous êtes des voleurs. Na suki wana, merci. Merci bandeko nyonso bolandi biso à travers le monde. Boyoki papa Fundo ndenge alobi. Azali, ezali émission liboso tosali na ye, ezali ya suka te. Série des émissions ekozala toujours na cadre ya maison 3F. Toleka leka na mikolo ezali koya. Papa Fundo, numéro opesi te, numéro ya contact, ezala ya Europe, ezala ya Kini, oyo bato bakozwa maison facile, peut-être banuméro mosusu bato babungisa. Numéro na ngai ya contact. C'est okoma. Ya bokoma. Ah. Nakokoma, nakopesa be numéro ya contact. Ah, ça va, merci beaucoup. Donc nakopesa quelques bonjours, non? Ah oui, pourquoi pas. Bon, napesi mbote na bacongolais tout ya baparti nyonso. Lelo, lelo naloba makambo mboka, nakoloba bato mingi te. Pour la première fois nakoloba bato mingi te. Nasengi na population oyo baza baignorant na ngai na kati makambo ya baparti politique, bokota yango te. Le bakozwa bambongo na bango, ezala oyo baza na opposition, oyo baza na majorité, bozalaka te, bakutana, basololaka bango na bango. Prière na biso ezali botika mitema mabe. Lokola président Félix aza président lelo oyo, olinga ye, olinga ye te, tosoutenir ye, parce que soki asali mpe bien te, ezaka mpasi ya biso bacongolais, c'est pas vrai? C'est ça. Alokola papa ngai te, natiaki ye wana, peuple moto atiaki ye wana, peuple natiaki ye. Donc oyo nyonso koloba makoyi to na sens te. Ah, il est là, il est là, le président. Alors baprière na biso lokola bacongolais, bapatriote, tosoutenir ye ntina fin ya mandat na ye. Soki mandat na esili, bamandat esili, atiki poste, ake na ye, oyo bakoya so baza na politique ya malamu, basoutenir bango. Mais pour l'instant botika mitema mabe. Oyo baza na opposition, bolinga opposition te. Oyo baza na ngambu, bolinga oyo baza na majorité. Oyo baza na majorité, bolinga oyo baza na ngambu. Soki esengi mpenaki problème moko eza mpena important mpona bolama Congo, président Fatshi, yamba bandeko na yo, bosolola. Oza mokolo, oyo ya mabe ozwi, oyo ya malamu obwaki. Yango bataki bato wana so. Oh, pardon, pardon, lapsus. Oyo ya malamu ozwi, oyo ya mabe obwaki. Yango bateke bato baza na opposition baza kaka na makanisi mabe, oyo bana na majorité bana makanisi malamu. Oyo ya mabe, ndenge nalobi, ozwi, oyo ya mabe obwaki. Mais eloko nasengi na baopposant, bolongola mo wana opposant et puis botika motema mabe. Un jour Nzambe akosalisa bino, bokozwa pouvoir. Merci bandeko nyonso à travers le monde, bozalaki ebele. Tokomi vraiment na suka émission na bino Kin 68 heures. Oyo ezali première partie oyo tosali na papa Fundo, ezali ba deuxième, ba troisième ezali oyo papa Fundo Fundo akoya, akoloba, akodécortiquer elongo na bino. Bokolanda par rapport ya basérie des émissions oyo toza nango na ye. Merci nde bolanda biso à travers le monde. Merci na Bobo Sem Love depuis l'Allemagne, merci na Miss Bijou du Congo, merci na mon ami d'enfance de Neve Solo depuis l'Angleterre. Merci na bana nyonso bolanda biso à travers le monde, mokili mobimba bokone toujours kobenga mpe kokoma na baémission na bino. La suite au prochain numéro soki Nzambe azongi te. Bye.